bolanda biso na Happy Box TV. Ça veut dire décodeur Oyo, ils ont la chaîne Nyos tout le monde entier, surtout en Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. Congo France Congo. Pour collaborer na yote, ACK il fait limwa partout dans le monde. ACK il fait limwa. Moko na sali kama moko basala kate. Asali kama moko basala kate. Aza nzambe te. Aza commerçant. Aza nzambe te. Akosaka aza commerçant. Akoko no bandenge wana te. Yaza na ye pire kabiliste. To mona na belilite. Ata ezalaki yakala. Azalaka na ye na bango. ACK il fait kangama partout dans le monde. Tozana tina na bango te. Tozana tina moko na wana te. Congo France Congo. Vraiment papa, motema pasi, motema pasi, motema pasi. Motema pasi, Congolais azo rêvé. Parce que bali bampanga na muna bandu. Bon so kana betuka muna pasi ya nyonso. Si papa ki zenga mutu me kotsa betu na kati ya pasi ya. Olia sala alliance na Jean-Pierre Bemba, ya ke ko sala alliance na Mopaya. Il faut reconnaître l'erreur na ye wana nyonso. Ya telema ya tuba. Hein? Congo France Congo. Omoni na lubana ne loko moko bato ngambo wana toko libérer Congo na ba vidéo ya lukuta te. Toko libérer Congo na ba vidéo ya lukuta te, c'est une distraction. Vous comprendre? Et nord azo senga na ba congolais nyos. Ba parti par-ci par-là. Tozo sangana ba oyo bazo tamula na kati ya vérité. Ba o ba lata souci mboka lokola mama bena. Il faut to sangana. Poto ke ne libérer mboka na biso Congo. Kananda lingi d'élection te. Biso ne nord to yebi papa. Mboka ezali occupé boke ne de élection. Boko ke na élection te. Mwani ni siko. Soki mboka ezali occupé ba kende na élection te. Soki mboka ezali occupé ba sala ka pe dialogue te. Combien de dialogue ba sali? Échec sur échec. Plus de 50 dialogues. Basala ki l'élection na Papa Tshisekedi. Papa Tshisekedi a gagné a régné te basala ki l'élection na Jean-Pierre Bemba a gagné ki mais à l'objet j'ai accepté l'inacceptable. L'élection ko kozala te tala problème ezali kaka moko to sangana. Congo France Congo. Mesdames, Mademoiselles et Messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com, merci toujours. Parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde, c'est déjà votre émission Je t'aime avec votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Naki Bunzambe. Alors cette émission, vous savez bien, une émission de divertissement où de tourner partout, tout à d'urbain, tout à Cape Town, tout à partout où il s'agit de un numéro na biso, tokuya wana pour nous répondre na ba invitation na bino, na ba question, tokuya na ba question de tout na bino, nene ezalaka tout à partout dans le monde entier, il s'agit Yakobeta numéro na biso. Merci beaucoup dans cette émission. Vraiment, Yakoba que vous avez révélé, vous l'avez biso partout dans le monde entier. Merci beaucoup na le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup na président James Kazongo, Adeko. Merci beaucoup na Pession Beauté. Par rapport à Batutu Botala biso vraiment Maman Mininduma 0044 ya Dr Abraham Ouamoudjilo Motolanzambe. La Pession Beauté vraiment pour vous la révéler toujours. Na kota la émission la biso lelo vraiment on est toujours ya mapona bino mama bena boyebi alobaka bien boya ko encourager peut-être masolo par rapport à actualité aux na Congo pour émission la biso to betaka masolo ya makambu elekaka na Congo to betaka masolo ya énorme sortie officielle euta koleka le 3 février euti koleka oyo président la Wandala azaki petan ya koloba pe ya ko répondre na ba question oyo batunaki. Merci beaucoup la bino tout boa brancher votre émission je suis avec Maman Bena, représentatrice, il y a énorme en Afrique, dans l'Afrique mobile. Tous en Afrique, vous comprenez, non? Tous en Afrique. Bonjour, Maman Bena. Bonjour, Yannick, journaliste Nabiso. Bonne santé bien? Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Yeah. Merci beaucoup, maman. Maintenant, le solo, il y a énorme jour, les trois qui sont sortis. Officiel, tout le monde qui président de Rwanda là a répondu par quand même la question nous sommes tout naki tout le monde qui a cela qui n'a bana ya mboka hein ba congolais cela mon kitoko et les ndenge. Oui, merci beaucoup pour la question nayo vraiment sorti wana ezala ki kitoko makasi sala ki impact moko di jamais vu. Batu mingi ba kotila ki ango fiti na cc mais batikalaki na soni babata maki. Sortir le kaki kitoko bino moko bomonaki boyokaki na matoi oyo nyose bimaki na monoko ya président national Ndala Wandala
boyoka ki pe d'extrait ya minene ya tanga ki na kati ya statut na biso ya Enor eleka kitoko vraiment eleki kitoko penza ndala fongoli motema na ba congolais afongoli alingi ba congolais ba oyo bazobundela mboka na kati ya solo ba oyo bazotambola na kati ya vérité, je précise bien ba oyo bazotambola na kati ya vérité vraiment tosangana tosala force moko penza pona kokende ko libérer mboka soki tozali disperser et kozala passe mingi pona libération mboka na biso. Merci beaucoup, mais avant sortie officielle wana to mona ki on me loma ki par me par rapport à la place bozalaki na adeko ya pa za adeko apareko ba bengana kibino bo kenda ba mbongo ba lekisi ba preuve misusu ya ba papier na ba télévision ba mbongo bino bozwa ba bengana bino ba bi ndala la sala d'émission te yo pe o démissionnate ba bengana bino ko bengana pe bo kenda ba mbongo ba tu eza solo to alokuta ndengana yebeli vraiment na yo ko Congolais eza passé. Congolais eza passé. Surtout na mboka oyo Afrique du Sud. Olie basi bakoma kokosa bakata ba mibale lokuta na monoko. Lokuta. Nani yango abenganaki mama bena na pareko? Nani abenganaki ndala na pareko? Nani abenganaki kuku na pareko? Nani abenganaki Jacques Bwangala, colonel Jean-Claude, mama Ikoke, mama Adel, etc. Ba Ernest Lokiyo, nana bengana ki bango. Non, to kota ki na pareko librement. To bimi pe na pareko librement, comme to zaki ba cadre. To sal, nga kutu na salaki émission. Ya démission nga, kuku pe asalaki, bamusu pe basalaki. To sali kutu na ba lettre d'émission. Hein? To tika ko lobila likambo, nga na lingi sous distraction wana ya pareko te. Mingi basa ko lela ko benga, mama bena likambo nino sali. Mama bena longola simi wana. Longola simu wana mama, opesi batu kipelekesi. Mama tia simu susu vanda calme. Après on sala l'émission que non erreur salamaki zalaka kana pareko. Non, nakota ki na volonté nanga. Na bimi na za libre na bimi. Na kei na mokonze nanga ndala toke ko sala ya biso Enor ensemble pour une nouvelle république. Mutu moko bengana ki moto na pareko te. Eza soni vraiment lukuta ya nini tozana souci ya mboka ngaza souci ya mboka na ngai bino bokende koloba makamba n'importe quoi kokosa bato ke babengana ki biso to leba mbongo ya batu tout ça mbongo nani ba papier vengeance ba papier nini ya lukuta mbongo nani mais bakende na tribunal bakende na court bakende kofunda yani ko zomona te moto aleba mbongo na yo azofuta te yo po vando croiser maboko nous azoba ozama yele te mutale mbongo na yo croiser maboko le contraire tala na beta na lisolo moko tant que nous sala conférence na université avec mbongo ezalaki 1350 ren moto to charger ki kuna bolanda nga très bien moto to charger ki akende kuna après pour nous futa une partie ya salle à compte nalingaki tokende nanga tokena ngai tokomi na réception mbongo ezaki 1350 ya lobaki salle wana eza 2000 rand poto avancer 1350 comme ça au courant semaine toko compléter o etikali photo kanga date na biso place na biso samedi tokei vraiment nazaki un peu distraite na mbongo na pesi nga nazako tala télévision ezaki na miro wana. Après ce qui va 3 minutes, maman tokende. Esili au foti na foti. Pesa nga réussi, na ta réussi. Na mona réussi wana clarté. Et puis nazo mona 800 ren. Oh. Au foti boy pona ni biso to yena avance ya 1350 ren. Le foti 800 ren. To tika na 650 ko compléter. Malam to avancer nyonso. Ako sanga zo mona nga inculte alo bananga mama. Omoni awa na kati Afrique du Sud soko zo futa pona salle faut que pesa moke ko pesa plus de la moitié te Nathalie na ningisi moto na pesa na différence en bongo etikali ataki na poche pesa ngai alobaki na biso salle 2000 tant tozongi na sololi na président régional na bango papa Kadi le pasteur tala ndenge tokende ta lobite mabena il faut tokende lisusu a programmer jour tokena yena maître Jimmy quoi comme a joué nanga na kati nord
maître avocat oh comme ya joué na ngana kate non maître Jimmy Kalenda toke kuna ba vérifier na papa kadi ça les alliés 800 rand ça les alliés 2000 rand te mais total na déontologie ya mosala na bengi ye na vandisi ye makambo sali na sepe nango te tala tokende kuna tala pona nini okosaki boye moninga na ye moko pe atémoignaki en tout cas nazalaki eza ye ezanga te tout ça zongisa mbongo ya bato azongisaki mpe na futela ye 15 € mpo na adhésion mpe bana na ye bazolata bapolo ya defe mwana na nga akufa de compte final ya mwana na nga mwasi na ye akaboli mbongo apesi biso nga namoniki fu nasala bapolo nasaki bapolo bino moko bomona na 12e anniversaire pariko na McDonald ya Bruma ndenge bato bayindaki na bapolo eza mama bena mais bapolo mosusu naza kosala réserve basalaki ebele akei kuna mama azobela mama atindi ngai mobali wana lelaki mama limbisa ngai ndenge azwaki nga akosi nga azwi 100 rent kaka pamba waza mbongo ka 100 rent apesi moto wana ke mela secret bapolo na ngai na bapolo bana 8 ans ya bana 12 ans bana ne balataka malédiction plus loba eza mbongo na ye mais sako eza mbongo de fente mwana nanga papi kikamba tozali na mokilo ya nzambe baza lukuta jalousie ezosala bango eza jalousie ezosala bango mbongo na bakende kufunda telema yo moto atebe mais kende kufunda mpo ngai likambo bapolo wana naza atina na bango te mais ifuna sukisa yo mutu mwindu wana funa sukisa yo funa mema yo penza tina cote nazozwa nanu tante nasala makamba libération mboka na biso mais temps ezali okanisa ata toke ko libérer Congo toke na Congo nakoleka pe en Afrique du Sud temps ezali nasala ba document nyonso ndenge bosinaki mwana mobali wana pesa kinga alingi nini na bana mwana mobali wana ya kotémoigner na koluka ya kotémoigner na kate mission Yannick akotémoigner ndenge akende kokosa ye. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3W.congofrance.com. Vous comprenez vraiment que non, maman Bena Azala Kana par rapport à la propos, monsieur, ils ont tenir devant. Et c'est un cas il faut répondre. On a évité maman Bena, toujours à ce qu'on a Kinshasa, na Congo, Kabila a lobby élection exacte, Bissot peut éviter position la bine années, énorme père ou famille, Kabila a lobby élection exacte. Moyen nini, oh, énorme le lobby comme la Kinshasa et comme il prend la présence à Congo. Omoni na lubana neloko moko bato ngambo wana toko libérer Congo na ba vidéo ya lukuta te toko libérer Congo na ba vidéo ya lukuta te c'est une distraction oso comprendre Enor azo senga na ba congolais nyonso ba parti par-ci par-là tozo sangana ba oyo bazotambola na kati ya vérité ba o balata susi ya mboka lokola mama Bena il faut to sangana po to kene libérer mboka na biso Congo kananda alingi d'élection te biso ne nord to yebi papa mboka ezali occupé bokende na élection boko kende na élection te mwani ni siko soki mboka ezali occupé bakende na élection te soki mboka ezali occupé basala ka pe dialogue te combien de dialogue basali échec sur échec plus de 50 dialogues basala ki élection na Papa Tshisekedi a gagné a régné te basala ki élection na Jean-Pierre Bemba a gagné mais a lobby j'ai accepté l'inacceptable l'élection ko kozala te tala problème ezali kaka moko to sangana ba congolais wa solo lokola ba sans rival ba Sami Boyoko ba Odombo to sangana na bango to zala bo moko ndenge ndala zoko senga tamba mama Joséphine Kasavubu bango nyos baza ebele to sangana to kende ko libérer mboka na biso to zala focaliser na kati ya Congo il faut to sala bloc biso ba congolais faut to zala bloc moko poto tia Kabila na kao ozo comprendre il faut to zala bo moko tozala ensemble il faut tozala na effort à koloba vérité pour soko ozokende na vérité elongo eza liboso na yo totika ba o bazali ba irresponsable bazoyeba te bakobandela wapi mpona kolibere Congo yango bazoloba ba n'importe quoi eza bongo te Yannick ya mama yo eza moto ya bandundu na moni ya bandundu mo Adolphe Muzito ote kozala wana po bangombe baokufa bato baoyeba te bangombe wana bautaki wapi babina este mo bayi wana
na bato bazo ba monoko na bazo yoka yango te sadi ba wande ba ina ba ngombe misu bazo kufa misu ba ya Adolphe Muzito aye wana solution mo pe malonga ezate ete so yo na information par rapport ya ba ngombe to na banu yo kopesa bana poto watala. Vraiment papa motema pasi congolais azo rêver tala bangombe ndenge ezokota na mboka na ngaza moto bandundu mokele mwana bandundu mwana mayumbu yona ifana yebisa na bandeko nanga muke zabisa ben bampangi na monu beno telema sana mboka na sambo na bwana beto Congo beno telema vraiment bangombe yina yoke lukuta yoke luvunu boke bumba ba minduki ke ba militaire rwandais boke na kokota me bangombe na bome tula yo déjà poison moko retardé beno meka ku diave beno kabantoto ve atam 1 mètre carré ya ntoto na beto na bandundu ntoto akungu pemba beno kabayo ve sambo na bantu yina Adolphe Muzito akwenda atala rapport eloko nini asali na monika mwa rapport moko kaka moke le 12 février wa mobi wa soki asa eloko moko asali te lelo soki tozo mona passe bali bampanga na muna bandu bo soki kana betuke mona passe ya nyonso si papa kizenga mutu me kotsa betu na kati ya passe ya olia sala alliance na Jean-Pierre Bemba ya ke ko sala alliance na mopaya il faut reconnaître l'erreur na ye wana nyonso ya telema ya tuba tata kizenga mbasi ngeta bika beto ngeta kwena maboko ya nzambe ngeta tuba inki na nzambe azopesa yo pema nzambe yake pesa ngepema inki ngeta tuba sana bana bandundu inki ngeta tuba sana bana Congo ngemeteka bwala na beto ngeko sala alliance na mopaya vraiment ngeko nda sala alliance na mopaya mpasi abetu kwa mwana bubia ngeke na kati ngemetura beto na mpasi telema beto nyonso beto ke marché puis la marche que les 15 moka soko mwana mpe bato apalu bo basika mpe beto nyonso beto marché sana bwana beto bampangi na mona bandundu beno keba bampaya mekota mingi na kati ya bwana beto beno kaba ntoto ve kukabata mfinda ve kukabata nseke ve kukabata masa ve bwana ke bwana beto yo avenir abana na beto bet fete bunda bitumba ya bet fete vanda bomoko bet fete ko dénoncer ba irresponsable moto yaza irresponsable moto azolo ba kambo contre libération mboka na beto il faut bet dénoncer ya bet nyos bet vanda derrière l'église catholique bet va derrière l'église protestante église musulmane kimbangiste bet kwenda bet libérer bwana na beto. Merci beaucoup maman Tumaki na Rome na mona na Rome marche tellement ya bande kwa Congolais ba tellement ki na ndenge ya kusakana te ba yaki si et pas ya pape tout le monde qui peut Kabila aza na embargo au papa pesa qui réaction zanini par rapport Kabila faut akende Kabila tango touché ba o ya nzambe Kabila zali moti Kabila zali motako kufa eloko wana zali motako kufa o yaki na babota solo na kati ya mboka na biso inquilte moko boy moteki poisson na Dar es Salaam il faut akokufa Kabila asia suki na ya zokuka lisusu te ba whisky azomela kaka azolangwa na ye me tokotala bakolabo wana bakukufa na bakolabo wana na bamende na batundu wana na bamokolo wa pombo wana bango nyonso bakokende. Merci beaucoup bongo tobeta lisolo ya jeudi awa marche zoyi na makasi na Kinshasa pe awa na fo d'ici mobangi na marche zali bana poto baotala osiko beta lisolo marche on eurozandeni. Oui bandeko na ngai toza na marche monene lobby marche monene lobby tozo sala marche na kata Johannesburg bata Port Elizabeth basi ba komi déjà pona yambaki mwana moko aya ko pesa ngambote awa bata Durban bata Cape Town ebele ba ye awa marche kafu e ko sala lobby biso nyos photo kuta na 10h na parc na Yoville to kuta na wana na 10h ya nik bino nyos sala wana na 10h to sala wana marche monene bana poto biso photo tele mabiso nyos to zala batu bomoko to zala bana tata moko mobuto tikaki biso bomoko me bino bolingi bomoko te to zala bomoko to sala marche yango nazo senga na ba mama gambela ekufeli kufa pona mboka na yo kanga nani shop na yo yaka na to sala marche yaka to bundela mboka yo congolaise mwana nyonso to bima biso nyonso lobi to sala marche pona mboka na biso il faut to bunda po to récupérer mama Congo toza na mboka kaka moko wana nationalité kaka moko toko kende wapi toko tikela bana na biso mboka nini Yannick. OK, merci beaucoup. Merci koyo habité na micho bana poto ba tala biso na micho na habité makambo ya ACK ekomi grave oyo to mona
ba communauté congolaise monde entier ba te mela kombo ya ACK ezali longwa na ba église ba changer église ba kombo to mpe mokolo ACK mokuna na grave sous na ndenge mabe na bité moment rolo ba nini par rapport ya mamona pasteur Vincent représentant ya ACK a on a fou décide azaki vraiment menacé fait à longo ya sali église na msusu rolo ba nini par ah oui biso tozo bundira mboka soki oyebi oza mwana mboka okomi na ngambo wana toko collaborer na yo te ACK il fait limwa partout dans le monde ACK il fait limwa moko na sali kambo moko basala kate asali kambo moko basala kate aza ya nzambe te aza commerçant aza nzambe te akosaka aza commerçant akoko le bandenge wana te yaza na ye pire kabiliste to mona na belilite ata ezalaki yakala azalaka na ye na bango ACK il fait kangama partout na monde toza na tina na bango te toza na tina moko na wana te afidèle moko so batala sikoto yemo oui ba fide bana nanga bokende osambela nzambe bokende osambela moko na te pa place ko sambela eza ebele esila nanga mama benatema ko na moni vérité ezate mutu wana azana ye mutu ya occupant bawo ba yoko nyoko la biso na kata mabelo ya biso moko na ko landa yete il faut yeba ngo ki aza nzambe te bokende kote mususu lokola nani prophète JC asengi na bakombata bopese quelques jours pour changer combo Saint-Esprit alobela ye eza bien kombo ACK wana vraiment epesi biso pasi eza souvenir moko ya mabe na vie na biso na période nyonso tozomona pasi 20 ans oyo merci beaucoup na tomo ke vraiment vers la suka ya mission na biso na bitama na poto ba la biso sikoyo rolo banini un heure lelo efongwami les gens enfin un heure déjà efongwami impact ya makasi mabato mususu ba musika bana bezo ba adhérer na non pour bato bele ba la biso micho lo bano ko lo bataka yo représentante pardon il y a énorme Afrique moment oui bana poto vraiment na pesi bino lisusu ba mbote ba résistant na pesi bino ba mbote ba combattant mbote mi mama benazo pesa bino vraiment na moment otokomi to sa l'erreur te moment otokomi no réseau senga ba responsable nyonso ba groupe nyonso ba openza batambola na kata vérité ba o baza na bolingo ko libérer Congo to ya to sangana sika moko na moko wana to ko libérer mboka na biso Congo yo zolo ba ketoza na ba soldats ko ba militaire congolais bazali yango to biso linga to sangana ko sangana to ko réfléchir ndenge to ko sala poto récupérer ba militaire na biso o ba kenda par-ci par-là bana poto vraiment to zalebele to sangana na kati nord ba fiche d'adhésion ezali partout ozana besoin fiche d'adhésion benga mama bena numéro na sina pesa bino na répéter lisusu 0027 61 651 66 43 obengi nga opesinga adresse email na yo na côté de office d'adhésion to adhérer belé esika vérité ezali et puis to dénonçaka ba groupe yo ya lukuta ba groupe yo balingi mboka na biso ekende liboso te ezala libéré te faut to dénonçaka ngo en toute vérité to bombaka te tozala ba hypocrite te bandeko na ngai na ye koloba likambo moko bakanisaki ke bakokabola mama bena na mwana na ye kuku Isaac bobanda ndenge ni kokabola nga na kuku aza mwana na ngai ata lelo nga na kwesamaki na likambo yango na lobi ba n'importe quoi. Il n'y a pas de fumée sans feu. Je répète, il n'y a pas de fumée sans feu. Kuku aza mwana na ngai. Kuku na présente en tant que maman na yo. Na présente nzambe na nga beskise. Na présente beskise mwana na ngai. Limbisanga na nyonso wana. Bato balingi ba distraire biso. To sosola. Oza mwana na ngai kotikala mwana na ngai. Yango wana na présente beskise na peuple congolais nyonso azalaki touché. Na maloba mama bolimbisi. Ok, merci beaucoup. Le baso a témoin que mbote na bota biso. Ya, na pesi président Dala, mokonze na ngai. Mbote. Oza ya nzambe papa. Oza ya nzambe. Tokende liboso. Toko libérer mboka wana. Na pesi mbote na ngai na colonel Jean-Claude. Papa Jacques Bouangala mbote, papa Janon na Norvège mbote na mama Ikoke na Hollande, mama Pauline na Liège, mama Pauline na Yayo yango yo. Na pesi mbote na nga na staff nyonso nord mbote mingi mbote na ba resistant nyonso dombo mbote na pesi mbote na ngai motema na nga oyebi yo moko kuna na États-Unis mbote nzamba zala na yo
Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Dans un moment, pour la bine, maman Bina Moko. Il y a énorme. Merci beaucoup, les boss jeudi di Pumba. Merci beaucoup, on a 0044 maman Nadi Malila Dota Bon Njilo, Motonanzame. Merci beaucoup, na président James Kazo. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de votre prochaine numéro. Ciao.